Hey, nazana nzambe yoko bongola maloba, bonzambe zo ganga yoko bongola maloba. Hello, hello, hello. Hey, nazongi. Bote, bote, bote la bande kolaka, bote la bino nyosa, boni bino boza bien. Ça va? La bandako, makam tu, ça va? Ngape la zabi na grâce à nzambe. Oui, tu es un zongi, tu es dérangé qui m'a et puis tu es un misala, babi, tu es zongi, tu es ba classe, tu es un koti, donc on a suivi sur ma casse, ma courage, mais quand tombe la caméra, tu es ba vidéo. J'espère avoir vidéo, ou écoute, tu as vidéo, on a ça qui est un kala. Kala makasi ya commenter vidéo eza kite mena grâce à nzambe kola kola mka eza komesa na te kola kola mka za komesa na te mais kola kola mka nzambe azo pesa toujours makasi azo pesa grâce ya biso tozo la mka tozo mona mokolo ya sika ono to mona te na vie na biso donc ça veut dire que nzambe za et puis azo bate la mawana e alingi eza la boye alingi toza la toujours à vie to mona na to bon to tala na botala nga la vidéo na ya sous na sa sous caméra en tout cas na zuba message na bino ebele na zuba message na bino ebele na batu nyo soto ba komela kinga merci beaucoup ba on azo kuta na nzela jerlie ozawapi bale kina nga ya jerlie ozawapi alors na zongi ni bomo na jerlie mo poa ndezala ka toujours anyways na sele bino vidéo ya sika na bi pourquoi pas le lo pana lamki na le mki pa na décision na bi le lo vraiment il faut to sa la vidéo il faut na sa bino vidéo ya sika et puis le lo pana lamki na lo bi na ko sa la vidéo alors je suis là na sa la nouvelle vidéo kande za la bon na vidéo na nga la zo sala eza pona ou na bosa ni lo mako na vidéo oyo na vidéo oyo nazo sala eza pona ba tevele botune nga ba kesho pina saka video to solola nzoto o pesa ndenge ya kosukula ya kobongisa intime na biso ya kobongisa nzoto na biso ezala toujours soin ezala toujours kitoko ezala toujours kale tolinga ezala alors vidéo oyo na ye nango na bato oyo pe botuna ki saki pe vidéo moko vraiment daki bato bandoko tuna ko tuna ko tuna ko tuna ba question nga ba vidéo nanga mingi na salaka selo ba question na bino pe oh na evite po na meli pe mebele ba vidéo nanga na salaka mingi pona ba question na bino pe mutu msota koko ya pesinga suggestion okoko tuna ngai likambu et puis na moni pourquoi pas na salango vidéo subota boleki 1 2 3 boleki et bele tam suboleki 4 na mona toujours ak important et ça la mot vidéo pour na répondre tant ce n'a pas la mort comme na se répéter répéter alors qu'il y a qui dans la vidéo pour na bino solution pe na zwaki et puis nga mo pe na mande ko sale la ngo pour na longtemps avant na kende Congo a puis na bi pourquoi pas na ya ko partager ngo na bino alors oyo eza pour na ko bongisa okoki oloko to sa tobe ta pati bien pour bon ala ta fia pati ya tobe ta pati lelo pati ya kobongisa ba place na biso intime pati ya kobongisa nzoto na biso na kati o mso se mona na oye mona na kati ok donc bona bato bazana problème ya mapeka eza mwindu katika makolo eza mwindu place intime na yokuna eza mwindu tant mususu oza problème ya ba kento eza makasi na maboko eziki ziki mususu oza na ba genou na yo oza ba genou mwindu tant mususu oteli oteli bien te ba mususu oza pembe mais oza pembe ya eli oteli ba parti mususu oteli ba parti mususu oteli tende ti ba genou eza kapasi na mutu aza mwindu so oteli po o ba genou elonga bato mususu pe baza pona musala ya musala na ye tant mususu angu na mamingi ebebisa ye ba genou donc oyo eza pona pona bino video donc na bato o baza na problème to bandana nou na bandana na conseil et puis to kota na kosala pati na biso soki oza na problème ya mapeka oza sa mapeka na yo eza mwindu mususu eza te ka poza salite mususu eza poza salite mususu eza tam supposé onika bien te mususu eza peta mususu oza onika no bien mais ba iyo ezolongwa te donc pona katikati ya mapeka katikati ya makolo place intime na yo oyo ezokipe te ozala mwindu ozala pembe okokosalela yango donc
kosani la place wana pona kobongisa mpo esala kitoko te mosa tongwe lipeka lipeka eza mwindu esala vraiment bimisa ato bimino kitoko ndenge bimisa mtu salite alors katikati makolo na yo soki ato za kitoko ndenge nyoza swen ndenge katikati makolo na yo soki kaka eza salite eza mwindu esala ka vraiment salite na mtu oyo amuna donc eza très important et puis place intime non so peza mwindu eza pe mwindu mon pe ya salite pe ya mabe omona muto pa mona ngo atamso o lobate mais et ça la kito côté donc c'est nga yumo ko tango olongo bilamba li boso miroir na o za la confortable et puis o za la omona kenzo to no eza soin donc pour nzoto eza la soin musu ko za o tsaka produit mais produit kuna esi mbakati musu so ko za la poza no produit to no mwindu mais kuna kaka eza kaka nini mwindu elo na we ko suggest eza mususu okomono zano salite te mer katika mapeka eza mwindu ta mususu o razaka batu mingi ba razaka soki ozwaka fama soin ya ko raze bien te e nos ala mwindu et puis ko raze mususu ato zwi soin nango esika ka mwindu donc alors ngana prefera kana mapeka mutu o raze te soko za problème a bongo na place o razaka okoki ko salela crème épilatoire oyo na ebite yo na ebite soin na bamboka mususu boza na mais ah bisuna londo okokozo yango partout yango oyo crème épilatoire oyo ezaka bien netinga na salela oyo nalinga oyo ezaka très très bien très bien et ça la ra vraiment bien yango na tsa soupembeni ya ya vite nga salela crème épilatoire oyo ya vite oyo ezaka ya spray mwendeza eza eza omwendeza eza ya spray o fini spray o spray amula nzoto o spray yango place oyo ezaka bezo ya kolongola o salili yango soki po oyeza ya sensitive donc ba place intime na yo pe okoki kosalela ngo katikati ya makolo place intime na okoki kosalela ngo po eza sensitive eza mpona bata sensitive donc ba place ya sensitive okoki kosalela ngo soki ozi kaka te mais soki oza mutu ozi kaka na kosenga mais kuna eza mwindu na osenga osalaka waxing en tout cas waxing désolé nayebi ti na français bobenga ngo na koma ngo wana waxing o batya boye babengi okukosa la waxing ba wax yokuna obina na sema peka nga ndeti nga na sale la waxing mais siko na sale akame pilato po waxing esenga emofuzwa ba rendez-vous emo rendez-vous nde kuna nga na kenda pesa na sale ka kamarade na nga wana aja azala emo aza busy ana tete nga mope emo pe susu mwena busy na zupe tayo ki kuna ti ale siko tam suba po ale zoku la et puis nini waxing esenga ka pour aider à la smooth, aux à la bien chaque mois au katakamu. Mais si quoi ça la rasoir de ton rasaka, rasco rasé, tout ça la on tombe presque chaque semaine non pour au raser. Il y a mon monique et ça la biso peut trop bas et bota basu qui belé et puis et bota biso bambouma et puis comment se changer couleur et comment boucler la noire et comment ça abouer. Donc on a na préféré ceux qui au moins au razaka aux ba imperfection dans tout dans ma ça ma peka na ça ma colo ba ni donc on a préféré au sombi au meki na nous ko raser ba mama ko raser oyo ba jeune fille na biso ba ko sala ko raser na place au kata mwana ou bien posa mwana abanda ko raser na place mwana abanda ko raser au sombelier crème épilatoire au sombelier hair remover oyo nde ako au sombelier crème épilatoire oyo nde mwana ko salela na mwana ozaka très bien na ba jeune fille ou bazokula a partir déjà ya 11 ans ako ko salela ngo po kotika pe mwana ba poil te po azamu ke tike ba poil na nzoto e botaka solo e botaka salite surtout bana biso bazava ma soin pe za telephone pa sa ko sukula basi pour la pensa ma casse bien té donc soko to tika ba poil zo boko la ba poil a nous en a problème ya sola ma pika ba maman msus ne habite se to za ka bazo le se kangama to yo ka lisu solute moi je sais pas au moins la jeune fille autant bana jeune fille jeune fille ma soma pika ma casse jeune garçon zo ma soma ma pika ma casse ata bana mi bali mais ndetinga na ndaku na biso ni to sala mesa we asala bana mibali tinga mesa we akipa trop bana mibali mais ngape mama na baksa o implice o yanga likolo na bana mibali kote ya soin pe donc mesa we asala ndin asombela bango tondeze ya mukie
mais si vous attendez à au bac à tarot ou quand vous êtes à place intime quoi à ce moment attendez à mes kim mutant ça attendez naï au à salle la capo c'est très important mutant des fois on attendez naï au à cause la pose à nous autres naï sa place intime donc mutant des fois on a au ya ye au ya salle la place intime au sangi sa sangi sa te ils ont quoi mutu ils ont quoi essumé mutant ça les essumé à cause beaucoup ça les essumé vous partagez on a mutu alors à part que ce vous avez moins c'est normal mais maintenant qu'ils abattent la bise pour la hygiène ils ont bien été pour la hygiène donc ils ont bon attendez maintenant t'as un attendez n'est où y a ça les lacaka ta place n'aie intime bana mibali bazana ngo bakata na tondeze na basi soki pe omuni kame pilato ezo simbate wasing obangi no pasi do elo mso ko sa ko somba tondeze ya basi pe ezalaka soki na gos oké na boots ah biso na londre oké na boots oké na gos na si na super drug oko muna batika bato me mingi mingi na bike bate ngalo somba na gos batika ngwe ba rose ba pink ba nini oko ko somba tondeze ya mukie oyo okoki kokatela kuna po tondeze pe ezalaka bien mais ekataka trop dipte mais ekataka etika mwa pelouse mais okoki kosalela tondeze ezape bien pona kokima bimperfection na nzoto soki osaleli tondeze bongo sisi bazala basi bazala mibali très important ya kopesa bango epiderme omoni epiderme oyo biso stoyebi epiderme okozwa epiderme opesi bana nde singa na tete na uti kongo bena somi vraiment epiderme po nga na sali la epiderme chaque fois na ndako na zanga ngoti donc osombi epiderme oyo ozwi epiderme opesa bana bazo tia ngo kuna mususu bako ko sali la epiderme po esala bambu mambu mate epiderme oyo ba papa bana o bazana mandefu après ko kata mandefu bako ko salela epiderme surtout ba papa ou bakata mandefu nyoso batikaka mandefu ti bazaka na problème ba bouton ba mbume bi ma bango et ça l'a vraiment kitoko ti donc ce qui posa mobali noza problème wana bien moi na yoza problème wana et puis mi sala mususu esinga ka mobali fa kata mandefu nyoso to donc kozanga ka epiderme ti kozanga ka epiderme ti na ndako pesaka papa pesaka bana batiaka epiderme ba place wana eziki saka ba mbuma wana nyoso tu etika papa elongi soin soki papa za mandefu akata mandefu za mandefu kwa Mr. Way asela toujours epiderme so ba kati mandefu na ye donc ba place ba kati wana akozo epiderme akotia epiderme na mandefu po eza toujours soin a ba bouton te a za ba mbuma te eziki saka ba biloko wana nyoso tu ben perfection nelongi ya papa ou bien nelongi ya mwana na yo oyo pe pona ba jeune fille na biso suki akati na tondeze amoni ke sali mo ba mbuma akozwa mba moka weli si ya kotia epiderme kuna soki sali mo mbuma po eziki sango ou bien na mapeka po eziki sango ok sikoyo eloko nazo expliquer nanu après to kota kuna eloko mususu esalaka soki oza munene obe muntu msupoza na mpe munene te ha me makolo na yo ekangamaka placement katikata makolo na oloba katikata makolo soko tambola e rubber ka together ekangamaka boy esalaka boy yango pe msusu zaka cause ya mwindu ezikisaka makatikata makolo donc po osala bongo te ndetinga nazaka atana latini mingi nazaka toujours na cycliste na kati cycliste ezo protéger makolo na yo katikata makolo na yo et il y aura toujours il faut un cycliste na kati biso batokenda misala ok musala zaka na toujours mama na caractère ya kolata ka cycliste na kati aussi protège slip somba paquet na protège slip na sac ino musala okenda na okenda na musala na mjourné oko changer nga ta 3 fois ta 4 fois ça dépend de yoko ta toilette ezo ko ezako protéger na basola masuba tango sale la ka obwa kaka donc sous-vêtements non ils assurent pour ça aussi journée mobile na c'est na biso basi ndenge zala ose masolo basi ya s'il vous plaît masolo na biso na c'est na biso basi totokaka na c'est na biso basi totangaka et ça dépend ton mususu atokaka mutu mususu anaka mo ba nini mo ba biloko na biso et ça la kana nzoto a mwasi donc essayer ngaka bien pour na ko protéger ba sous-vêtements na yo pour sous-vêtements non pe égater te na si zaka toujours na protège slip na na kati ozati tsomoke toilette ovandi oke olongoli ochanje oke mosusu ezo protéger yo na basolo ezo protéger yo na bomba ya kobatela sou
sous-vêtements et puis ils ont protégé yo et on m'a mon bébé t'es attends au bout tina au bout kala mais tant aux autres salas ça mais sur base tant aux autres salas ça va mis ça même ça mais pour tous à makasi makasi tant aux autres salas ça la journée mobimba tant aux autres bongo de au m'a mon bébé donc bien qu'on protège au tir protège slip non à quatre c'est une seule petite kamakayo et kagion zo tout bien yangwana na dingay na loba très important yo sana cycliste ba mama jeune fille zala na caractère ya kulataka cycliste yo mon temps sous pe mon sous mon moi sous sous azaka na na place team nae azaka de tobenga ka benga ka o oza oza water water oza mai mai po oyebi ko protéger kunati tobenga kuna to pese ko bonani po esala moi bien place team to pese ko bata ya fifi ya fifi ya fifi ya fifi boli bisa ya fifi to binga ta ya fifi na ya fifi na yo il faut ko yeba ko batila ya fifi na yo bon moya ya fifi e matezo bon moya ya fifi ezo mata bon moya ya fifi très important OK il faut ko batila ya fifi très bien tango to kenda ko sukola jeune fille ba oboye biti pardon pardon le konazolo ba pardon pardon tango zo sukola ya fifi kokotisa kamisa pi ti biso sto le ka ba place wana to ka sa ke so kokoti yo fo so sukola pe so sukola ka pa so swali tungulu tina suka po yo ka swali tungulu po ozo baby sa ya fifi ozo fungola ngo ya kozala ya o fungola ngo o fungola porte ya benfection et benfection ozo fungola porte ya o ya o muni ke mingi o muna akoma na problème ya mukusa mingi na kati ya fifi parce que yo kanisa osa soin makasi ya osuka ne to linga ka pena ko sukola mais eloto yeba te to baby saka ya fifi soko za na problème ya mukusa kuna na ya fifi eloko na senga yo ko ato za na problème te ko konti saka le susu misapi te batu so ba eh e bona osukola ndenge nini zwa oted ubandi na oted omoni mutu wa shawa na ko nkona sa le fort na fimi shawa na ta video mupanzi ozu mutu wa shawa ubaloli yango ufungoli makolo otiki mai wana moni pression mai wana yango mutu ekosukola ya fifi ba jeune fille hein ba mama oto yebite biso so tout prendre chaque jour ngape na prendre ki yango très important ya kokoti sa kamisa pi kuna na katite biso atola ta ba manzaka na biso oyo soki ba tumusu ndeti nga na clean na sukola yango na kati mais ba tumusu ba sukola apeti na osukola te manzaka na to mema ba bacterias to bacterias nete so bien on na français to bemaka ba salité trop na misapi ya biso a puis yango wana soki zo oza manzaka na sutu ba oba za manzaka milai sutu ba jeune fille so bo lingi manzaka milai nzambe abatela bino bo sala ka ndenge nini bo sala ngo ndenge nini manzaka ya milai yon muninga mtu soza manza mila yo ko limbisa yon na liya ka pa n'importe qui ti et puis na kinana banda ka batete anyway na kinana pe pa batete mais ata so ke fait na liya pa n'importe qui ti surtout bato bazala ko limbisa nga bato bazala manza ka mila ina te so basala ndeni ko prete nga mona za manza ka mpusi ko tretenir ango na zwa ka penza mkomso no sa video na zwa ka vraiment brosse ya mukie o che moi ça va ko zonika ona kati po ezala soin siko bato bazala manza mila ina te so basala ndeni siko ozu manza ka mila ai o kotisi ango na ya fifi po o sukola ya fifi nzo kate ozo so siko ben ba bacterias oyo eza na kati ya manzaka okotisa ngo na ya fifi yango moni bato ebele bakoma obela maladi ebele kuna na ya fifi okoma obela maladi ebele na ya fifi ozoyeba cause na ngo te alors ke cause na ngo ekoki ozala kaka microbe yango wana bacteria eza microbe microbe oyo ozobomba na kati ya msa manzaka na yo ozokotisa ngo na ya fifi epui ozosalela bato biloko ya kolia bosala yango ndenge nini nalinga nayeba vraiment microbe evandaka trop omoni ba manzaka oyo eza place ya microbe surtout soko yebi osukola ngo te eza place ya microbe oyo nyonso totambola evanda ana kati siko ntango yo ozwi bongo okotisi pa ya fifi kuna oniki ya fifi opaloli ya fifi okotisi microbe epai ya ya fifi okomi na problème ya mukusa yo okanisa ta mosusu o mukusa soki nini soki o ba toilette o bani yo moko oza cause
ya mikusa na yo. Alors tant ozo sukola ya fifi meka ko sa l'experience na si okuka teme okuka pesa ni soki omuni ke ya fifi sa la solo c'est que ozo na infection ou bien ozo na besoin ya fifi est normalement na ndinga na sali ba recherche normalement est sukola yango moko. Ils en ont besoin de tout ce qui est sapité. Tout ce qui est sapité, ils ont besoin de tout ce qui est femme fraîche, ils ont besoin de la France. Ils ont besoin de ceux qui déjà ont besoin de soins, ils ont besoin de l'eau. Il y a des filles qui sont très sensibles. Donc, ils ont besoin de l'eau côté à part maï. Mais sapin a été maï kaka. Soko zui mutu so toza na poto zwa kaka mutu ya shower na kumeka filmer shower na na kolaxa bino zwa mutu a shower ufungwe makono bien le kisa kaka pre ozaka na bezo ya pression ya mai wana pression ya mai mutu eko clean kuna yango mutu eko sokola kuna e pa ya ya fifi yango mutu sokola ya fifi ozana pe me soloti ozala soloti nzimela nga soko zaka deja soin. Ato zaka swente yekola koza swen ozala na soloti ozala na soloti eloko botela so ba solo mso ezape na souvetiment ya ya jeune fille ngaya okokoza na souvetiment moko okokoza na ba souvetiment te ozala nango inane na katanga ku 2 ans impossible okokoza nango ti souvetiment faut changer chaque 6 mois chaque 3 mois ça dépend de nzoto no mutang nene na ba chaque 3 mois faut changer souvetiment. Au bois qui au changer bah ouais ça moi bien au tiki mais et beaucoup ça le désenté dans la sous-vêtement au inané ya ya on nous sait la misé on nous sait la bas sous-vêtement la misé oh mausolée on nous sait la bas sous-vêtement la misé donc sous-vêtement au faux bois au sombre mousseux il faut changer la bas sous-vêtement moi c'est à soin à y bala kuna il faut qu'au bois la bas sous-vêtement au gros ça la sous-vêtement monte inané oh ça va bien la bombe bas sous-vêtement là ça va bien. Et quoi qu'on a bien, mais quoi qu'on mis en route, pour pas sous la vie, et bot ça passe malade, mon sou, ta infection, mon sou, et ou ta canaba solo, mon sou. Donc, il faut qu'on en a ni ni au salé la ka prote slip, ni na l'obaki, et quoi pour protéger, pour n'en changer, pour subitement, non, et ça la ka solo, te. Subitement, bas soukola, on a machine, te. Subitement, on a ouzo la tananzo, tu bas soukola, machine, te. Il faut soukola, on a ma beaucoup. Il faut niquer mon amaboko, ou niquer mon amaboko bien autant dit. Autant d'ango na kati ya douche te. Sous vêtements batanda kana douche te bimsa moi ça tout ça soin de ni bimsa moi si salité. Et puis poto ezana makambo. Ebele na ebite na abete langa di solo mais ana mutu moko abete langa di solo en tout cas na yeba souté ce zaka nani. Abete langa di solo ke na ndaku na ye. Avec un caractère à niquer sous vêtements attendu na toilette na bathroom. Bison ba poto et mort toilette sanganaka na salle de bain. Akei kuna atik attenda kuna. Donc ba camarade mobile ne herba ya kananda ku. Nzou ka ba kenda kuma ke kunuka ba kaleso ya mwasi. Revi na poto ya bataza sick. Bataza sick na poto. Akenda kunuka ba kaleso ya mwasi ya camarade nae. Et puis abote li muninga problème po okomi ko rêver moi c'est muninga okomi ko rêver à partir ba souvetiment nae a yibi souvetiment moko a kenango et puis akomi ko esa camarade neke ngana bi mara moi sinon tala ko souvetiment nae atika ki nanda kunanga yango eza toli moko yakoyeba to buyeba tika ko tika souvetiment na kati ya bathroom. Soko zana pena bana, eza kitoko te bana ba mona oza souvetiment ya mama na biso, bana ya mibali, surtout soza bana mibali na ndako lokomi biso, et si ba pousa na tabaza meke, faire très attention. Une fille ozana ndako na bino, ozana ba ndeko na mibali, ba ndeko na mibali ba komona souvetiment na te ba komona soutien na yo ti. Soutien na yo soko sukoli ba soutien na yo, tandango na chauffage na chambre na yo. Omoni na IKEA, nazana ngo me, mwana wana bimisa, mwana te pona sali la ngo deja. Na IKEA eza na elomo eza ka rendre boue. So na mouna luka foto na mouna otia wana. Eza ka rendre boue. Eza kana ba pens. Lokwa na Kongo. Eza kana ba pens. Nso yekoye ba ohanga ngo. Eza kana ba pens. Somba ngo. Ti ango na chauffage ya chambre na yo. Zwa ka ba souvetiment na so sukoli. Otandia ngo kuna na ba soutien na yo. Otandia. Don moutou aza mou bali na yo te. Akoko mouna souvetiment na yo te. Akoko mouna soutien na yo te.
C'est interdit. Actuellement, ils ont bien dit. Vous pouvez logiquement, ils ont bien dit. Donc, il faut que vous bombe yango. Non, ça n'a pas de calaté, mais la monnaie au pays nécessaire, il y a que l'ouba. Sous-vêtements, il y a un peu de sous-vêtements. Il y a une place intime. Au coco, tu as des sous-vêtements dans la bathroom, dans la toilette, il y a un peu de kango. Non, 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 non. Si tu as une jeune fille, une jeune fille, tu as un peu de bali. Ata baza bandeko mibali te. Bako yuko tanda bakala. So nakati ya toaleti te nakati ya bathroom te. Ifo batanda wana kati ya bashamba na bango. Osumbiti bango bilo kwa na Ikea. Okuchi yango pobe wanda kusalila. Ubyeche ni fibu. Oke na Ikea osumbi. Eza laka kitoko te mwasi kotika bakala. So nakati ya bathroom. Ata nda kunuza swendeni. Yungu za swendeni. So kotiki batuwa bakala. So kuna ubimba mwako salite. Ubimba mwasi ya salite. Donc moi si o azaka soin ou bien moi si o ozani donc o kokotika ba kaleso na yo na kati ya place bino bo sukola kati place bo sala la toilette ti o kokotika ngoti ezala ya yo ezala ya mobali na yo ezala ya bana na yo o kokotika ona kata toilette ti il faut ezala na chauffage na chambre somba banini ona lo bezala ba pince na lokwa photo na ona tia na ike ezali na ba amazon ezala ka na shop ba ndibo ezala ka au sombi yango okangi ba pince botiki yango na kati ya place na bino ya chambre bana pe les mêmes bana ba komona ba sous-vêtements na te bana jeune garçon na si ba koli ba o ba ndo mona pe ba kalesson na ba mo isala pe kitoko te pona soin pona hygiène et ko ki communauté il faut osala ka na chambre toujours ok toujours sous-vêtements na zongi la le sous ba jeune fina sa poto bolingi trop ko sukola ngo botika ngo batia na machine kaleso ya mwasi basukola na machine ti mwasa sukola kaleso na machine za mwasa saliti mwasa waza soin kaleso na ifoni kango na maboko episto uti ko sukolo sili simba mponi uza kaleso na salite oke bomba basa na bonte osa bon poignet tango sisi ko sukola mba biso mama sa nesa so ko sisi ko sukola mba moko sisi sou vetman na unikia osukoli sou vetman na Muko mususu ozana ndaku omuni ke basuvetmeno sokono maboko pe okoko sa elo muso okoko sa la ezo osuba suvetmeno nyoso otiango na kati ya mai ovandisi yango na kati ya mai na mwa detol osupi mwa detol na kati aprozu yango après attendre tu olali si yango bien ata après quelques heures ozongi susu na kati ya bath na yo na kati ya sac de bain na yo obandi tiango savon ya bilamba oniki baso ato sokola ngo oniki yango le très important pour na microbe ezo dépendre place nini pe otia ka basuvetmana na yo. Il faut que le tiroir moko ya bien oyo bomba ka basuvetima. Na mbona batu nso azoka basuvetima na yati azui ba savon oto sukula ka bilamba ba mbuma mbuma na akoto na kata chasema bo tiyan pesa basuvetima pweza asola bien na bo iti. Me toye baka ya fifi azalaka très très sensible. Donc ya fifi esinga ka bisala sala te na ya fifi. Ba bilo ka basolo wana ba bilo ka bisala sala wana pona ya fifi ezaka na mo importante. Zalaka a soin yo yeba ni ka souvetima na kitoko o tandi en place il fallait tanda na chambre na yo e kauki o longoli yango mbala moko o classe yango bien na ka sa tiroir na yo place bomba ba sou na yo o na problème ti et puis na zongeli susu misapiti na ya fifi to sala ba je na ya fifi ti misapiti soko moni o sala bo ya fifi azombi masulo ki nyomo na docteur na yo o zata msusu na ba infection na normal ya fifi ya koza asote mai kaka so sali impression mai kaka wana ozana bezo benda babilo na biso kati kuna te bima ya mwana mte protoja ka ya fifi donc so koza na yo soin ozo sulika mai na okitoko zwa pa mwa 2 minutes na obia mwa 1 minute na yo alexa pression mai eleka kuna ya fifi ya na yo soin ane na bezo makambi bele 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 te toluke la ya fifi ote mai ya tiek el bendi ya fifi skoli ya fifi bia aprozi mai ya malili ulandisi likulu na hiver autant surtout au kokate dans le baka bon mais tiens ils ont mal lire mon kétienne pensa côté à moi moto yo kana pas ma casse c'était moi mal lire au lekisi deux fois na ya fifi aussi ya fifi ça en a besoin ya makambo belé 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 té OK na ibi na vidéo c'est trop sombre là trop pour na ibi ba tebe botu na jali pour tenter na yo zala bien au sala ndini na Amazon au sala besoin ya savon oyo ba té kango na Amazon Et à mi balé na kat. Et ça boue.
Vous avez besoin d'un savon ou yo pour na batache. Tant vous avez soukoula, vous avez savon ou yo, vous parlez en haut, vous parlez en lipeka, vous parlez en bas place ou yo yébike, vous avez mouindo, na ya fifi, na katite, libanda ya fifi. O pakoli yango libanda ya fifi o pakoli yango na katikati ya makolo so za problème ya katikati ya makolo o kino o tiki savon neto sala o chipa abwe o pakoli savon kuna o tiki yango o kebandi no kosukula nzoto no bandi konika kuna ko rincete ko simbate o tiki yango a même temps yo silisi kosukula nzoto na yo bien ale o kozo sikoyo savon oyo tiaki o rince yango na mai. Savon oyo tiaki o rinse yango na mai. Ba place oyo tiaki savon. Wana osisi ko chocolate. Osi tan osisi alozu ya fifi o lekisi mai. Osisi tan to silisi sikoyo o kozana besoin ya biloko oyo misato o na zolakisa. Ya liboso ozana besoin ya epiderme. Ozana besoin ya kozala na epiderme. Biso soebi epiderme. Ya mi balé ozana besoin ya kozala na oza na besoin ya kozala na ski merci na besoin oza na o merci oza na besoin ya somba nete so izoni ba na otia balia na ona se ayo okoko somba ngo na Congo yango yo awa aha yango yo okoko somba ngo na Congo na Congo eza cher hein na Congo eza cher o eza cher na Congo na somba ki moko na 10 dollars moko na 10 dollars na Congo eza cher. Oza na besoin ya Naomi. Naomi na Congo, douzaine, na za sire za ki ba 10 dollars à 20 dollars. Naomi, osomba na Congo. Mena mekota na Amazon, so koko somba. Pona ebi, o na Amazon, koko somba. O mwa koza na 7 livres. Na Amazon. Merci, oyo. Oyo ne, na Congo, mena mekota se aweza. So ezate, oke luka wana shope, ya ba Congole. Yango. Oke ta wana shope ba Congole, ya ba Afrikin, ba te kabilo koyo. Oui, comme on a besoin de Naomi, on a besoin d'épiderme. Pas d'épiderme, on a besoin d'épiderme. On a besoin de misato. Très important pour que on a besoin de savon. On a besoin de savon avant de faire la pâte. On a savon. Place nous surtout aux imperfections, dans le sens que ceux qui ont la tâche, ils ont besoin de la sabine. On a la tâche mon A. Nana tâche A, monyon, nana tâche A. Tâche wana, c'est au lambaka, ma foute sauté la nana zikaki. Mais ekobi ko sila, na sale la ka savon, na palo la ka, na palo la savon, na tiki na rang. Na sukoli na boutou na tiki. Elo, msou sa gina bousana, avato sa apat. Biloko wazo tozo sale la, eza biloko ya boutou, na mouiti. Mutu soto ayebi osoko sa eloko atenti po tenti vanda ou bien mutu soko sa la tchoko so tchoko inge vanda il faut sale la na butu na moiti na butu avant ki lala nde osala biloko oyo yo mutu sala bat nay routine yo sukule longi kitoko po butu tango lala ufungoli ba pose ba ba ufungoli poso na yo ufungoli po e receive ba traitement oyo sali donc ezaka bien eyo lali musale zo sala ma butu butu. Donc, biloko na soto osali la na butu na moite s'il vous plaît. Osko sukula na ya butu, so osukoli na butu nde okoya kotia biloko oyo. Kosukula ya butu nde oya osala biloko oyo. Ozana bilo savon, onga savon ona sala na butu, so na oto sukula. Na sisi bilo na ngani yo soto mwa sa sukula. O che pa ma futa. O te mo non. Moi, c'est ça ce que la zwa kata na e. O suit ta na kata sac de bé. O bimi e ou pakola ma fouta. O su pe ta. Y a pakola ma fouta. O su ta. Donc, o za ba traitement bé ya o sa nan zo to na yo. Po e ou lata. O silisi o ke sa makam na yo. Donc, très important na moi si. A sa la kate. Kwa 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 kwa. Pou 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 yo an o bimi. O ke tu no bimi so la zeyi. Non. E za routine mo bimba. Pour moi si on a moninga moi so mon zo lule et on a pour ce qui tout quoi ata yo la à la qui se ma foute zo sala so qui yo sala o zo na ka mo sala chaque ko bimi o zo na ta yo ta zo to lute o za lo quoi ite donc et que dans ce qui na yo na mo tout ça te cho ko bimi salite pour o zo ka temps ya ko bongisa pour sauti il faut o zo temps ya bon sa zo to na yo
oza toujours soin ato sukoli te na tonga muto yeba différence te pour ozoka déjà tant ya bon sans autre muto tout au monde est soit sukoli te ma flou salité mais ce qui au monde sera sukoli au moins quand pas vidéo en temps ça que sukoli a été siko a sukoli qui to côté moi si ayeba pe sa pose moi ça pe sa position zo to na été donc ko linga te muto yeba que sukoli te na sukoli te down il faut ozoka tant ya bon sans autre pour ozaka toujours soin na poso ya soin ou même ka toujours soin. OK, donc na wana ozana besoin on a zo ka soin na saleli ona butu na sema kamna na sotu na sisi na zo savon o na zui kaka ndam na palole ya mona tiki yango na place ya cicatrice na mapo tala nzoto sa cicatrice kitoko nzoto na soza bien nzoto ba cicatrice ebele sala mo se komba lokwa kuluna biso basi tozaka ba cicatrice ebele po tosala misa to lambaka e moko omona ukatani nditinga omona ah na katanaki omona ah omoni ezo sila omona ah na katanaki na katana zo na Congo e sepi wapi ono yeba lisuki na zokaki do ezo sila do na kolinga tena sana tache na komi lokwa kuluna ba tache bebe na nzoto do il faut ko lukela ngo toujours solution moi sa kosa nzoto ba tache te le faut za tentir à soin au cause à moins de soins sans bâtage sans imperfection et belé belé très important donc savant oyo et si les saillots bas cicatrice ou pas qu'on ira pas qu'on l'a on a dit qu'il n'a pas de soubar et sa car n'a pas qu'on l'a dit qu'il passe avant on a qu'il a n'a n'a monique et aussi là bas cicatrice n'a pas et aussi là dans oyo ya sa ya kozika na oyo na katana qui se pénalise non sur la commotion n'y en peut noyer bas les Yangoana, donc tu kende, na la sabino nde na sali la, ne to sala, po, ozala, toujours, na oyo, to sala, eza, so oza la problème ba kento, oza la problème ye ba kento na ma boko e zika, ou bien, bo e komi koumba nini, ou sali la peka nde na sala patio. So ki, na ba genou za mwindu, ou sali la peka yango, ou pakolonti na ba genou, ou pakol, na boutou, s'il vous plaît, ou pakolonti na ba boko, o pakolango na ba genou o ko pakolango batu msuba saka awa mwindu o kosale lango pe awa o kosale lango na katata makolo o kosale na ya fifi na katite s'il vous plaît na bi na katite likolo kaka ya fifi parce to kata ba nini o ba poil parce to kata ba poil o pakolango na ya fifi kuna yango o kosale la yes e otelisa kuna oyo eza po etelisa kuna etelisa kuna etelisa maboko etelisa mapeka etelisa ya fifi etelisa katikati ya makolo na ba genou. OK, so ki pe batu msusu na katikati na makolo na bango bazalaka na ba mwindu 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 na makomisa pia makolo esala sala ba mwindu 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 okochape yango kuna. OK, toza na besoin ya bol, toza na besoin ya bol, bol ya ngoyo nazi bol ya pep ya nini na table wana toko zwa nazwi Naomi nanga na fini yango na kati ya bol na fini Naomi nanga na zwa nyoso tu a nyoso Naomi nde na lubaki nga somba yanga na Congo. Mais awa pe na chopa kongole pe na bande pe ko somba ngo ou bien o ko somba na menga mingi ba biloka bo mingi yanga e uta Congo mais o ko somba ngo pe na chopa kongole so ki moye zate na Congo ou bien o ko ki ko somba ngo na tala so ki na Amazon yezala na tala binu lien na Amazon. OK, na kozwa merci, merci, c'est cher na Congo, hein? Merci, c'est vraiment cher na Congo. Moko bate Canadi dollars, moko na 10 dollars s'il vous plaît. C'est cher. Moko na 10 dollars bien à 5 dollars si on a beau sanité. Moko na 10 bien à 5 dollars, c'est vraiment cher. Awa bazote kango 7 livres na ndam, donc presque 8 livres. Donc c'est vraiment cher. Na zui merci. Na tier.
Merci. Biso ba kongole bele to yebi déjà épiderme. Na zo épiderme na sangisi. Épiderme. Totia épiderme na kat. Ou eza choko ya katikati ya place ba intime. Choko telisa. Oyo za la mwindo, oza pembe ko banga te. Salela esunga yo kuna, esungo place za pa mwindo esunga yo. Oyo ka te pona bato baza pembe. Soko za mwindu wana problem ya ya fifi, eza mwindu, mwindu ya mabe wana wa salite. Katika sa makulu, eza na mwindu ya mabe wa salite, mapeka. Soza mwindu usali lango. Soza mwindu usali lango, kubo sanate uza abezo savon uwa. Tochie, Omwende toche yango. Sala batu msu okosa ila lutu. So li ipo sala lutu. Okosa ila lutu. Okosa ila lutu. Okosa ila lutu. Okosa ila lutu. Okosa ila. Elu ono satu oeza. Okoko balula. To balula ngo. Epesi biso boe. Omwende epesi boe. Yo obando zwa. La. Ata li boko. Okosa ata li boko. Ou bien sur l'ingo sale libo, ou te ko sale lo kwa boe. Ozu yango. Otie. Otie penza. Yeti nga nan tibo yango, ou ko za lout, ou bi ko to akwa ma fouten to to ka normal. Ozu yango. Opaloli. Opakoli yango, plas ozan yango bez. Opakoli yango normal. So yza ma bo. Na ma bo ko, ou ko tia. Ha ukotango na maboko muni na maboko otango boye muni otango boye ba place oyo ozana ba imperfection po elongwa soke za lipeka opakolonde otama mafuta boye opakona lipeka na katikati ya makolo opakola pe de same opakoli mpanzi moko opakoli mpanzi mususu na ya fifi osala le même opakoli otie otie pa na otama mafuta penza opakola yango penza hein au pakoli yango penza au tie penza net au pakola mafuta moni au pakoli yango penza allez au tiki yango oké na yo kolala ke sa makambo no oké lala makambo oyo eza ya butu liboko we so tina liboko bwende il faut zela mukie ekita mu mafuta kota ka so ekoti ekoti ekomi mwa nini nde oké po baby sa ba dranté mais atana maboko au chabo moni nga na tie omonde na tie au tie yango boye o maboko na yo mafuta ba place oyo eza ozana ba imperfection soki za petit awa o pakola onti ba awa ti ba awa omoni o tia boy o tia boy po elungola ba kento na nzoto na mapeka de same soki eza ba awa na yo okupakola ngo pe awa bato boza mwindu ozan la besoin na lipeka ou pa kolango na lipeka kolango na lipeka normal katikati ya makolo normal kuna pe na ya fifi normal ou pa koli yango otiki yango salaka boye chaque butu salaka boye chaque butu et puis au moins na oza solution ya place ou ozan ben perfection et kolongwa omoni elongwa kobosana te nde na ote koloba somba savon tia savon oyo sala boye po elungula yo ba place oyo ozana ben perfection ok po la video na ngalelo na mon na kumi na suka na lingato sa la video o ensemble na binu to sala mo la mwa pat oyo vraiment eza video po na mutu nyonso o ozana ba problem ba tan ba za mwindo ko banga te mutu za mwindo ko banga te so za li peke za mwindo a salite il faut ko tchango choko po olungula ngo mwindo wana esokwama sala ngo chaque nuit na katikati ya makolo chaque butu so il faut sukula kusala tena osukula to matambe to kabosa non il faut sukula osukula pande osukula nzoto non normal ko bosa na tena na baki avo sukula ozi savon oyo pakoli oti otiki oke so nika nzoto ko tozo nikela tango kusisa o rinse o nikile pe kanon ndongo nika ka normal o niki kuna pe ndongo nika ka normal ala pre tango ka osi nzoto ok, ko pakola mafuta après ko bosana te ba oyo moi sa sokola kambangu mbangu te choko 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 ozui okeyi te
moi ça ça tant na nzoto faut que ça tant yako ça la nzoto pour nzoto ça ka soin ozana bébé ozana tant osa ni na te zela papa eraza soki mutoza otiki mwana ou bien olali si mwana mais na préféré mobali no azala ou bien sozana mutoza na ndako wa edu mais na poto tozana na mingi bongo te aux yeux optiques mobile na mwana yo oké kozwa tant yo sala nzoto ya bon sala nzoto po obima salité te obima ka mu pépé ti basi bia ozala zala kitoko tanga boti abetili a baby okon ma salité po ozwa tant ya bon sala nzoto na yo te mwana tungisa tungisa te akola ya ya ata zo lila makile bime na misuti zwa ka tant y occuper nous auto y aller bien j'aurai temps y occuper ma camion surtout mais faut bosser na ka yo ti moi si à bosser au bosser na te au kona bali mais omi kipe sous sous te occuper quand d'ako kipe mo bali occuper ban omi kipe te non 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 yo osana ceux qui yo belli non occuper bon nous surtout ceux qui osa bien te non occuper bon surtout donc ça veut dire yo osana numéro un il faut aller bien donc yé ba kubate la nzoto na yo kitoko ya ko protéger nzoto na yo ya ko bongisa nzoto na zwa ka tan yo bongisa nzoto na yo ok zwa ka vraiment tan yo bongisa nzoto na yo et ça la yo bien et ça le grand fille et ça la yo bien ok zwa ka tan moi ça kota te so sukola kanisa mama eh je viens le baki ya je viens le baki zwa tan ya yo ya sukola nzoto parti par parti dans la salle vidéo ndinga au salam parti en tout cas vidéo aussi s'il vous plaît bato si boye bina bino boye bina au sala ko yo komina sote na vina na vidéo bon so ko koma o la caption ni si toye biya ya vidéo za pona yo te zapi o za pona bato o baza bezwa ko ye kola na ngai ensemble so ki vidéo za pona yo te zapi to beta na mabakuti en tout cas to ko ta nasi kana ningo beta li bakuna mututi so sa ba problème na nda ko za to beto ti so mutu o za bezo ya okindi bungisa ko ye pa na vidéo na ngai to beta na mabaku ensemble le ti ok ma chérie na za bezo beta li bakuna yo ti ok o za pe vidéo na ok lu ka place msala ba rando ya ya a na pa rando rando a izala ti a bizo to ye bi rando to na ye bi kuta nguti eh o se pe na vidéo na ngai to ti ko no commenter te ki na o ta no te zapi na tiki na batu oyo balingi ba yekola po bate bele batu na nga et puis na lingi na sala video o na bango alors oyo batu baza ba bezo ba yekola wa ye bakite a yekola tam so ye baki mo ye baki na façon nga na lobelite o ko epe komika alors yango na sala video na nga ok yango na kokaya koloba na sala I hope video oyo e aide bino ba tout beau temps là nda comme toi zaki na besoin zaki na question mto zaki na nini j'espère vidéo nanga et sungio vidéo nanga et aider yo en passant sou ki nanga et ça sou ki amage et tout sou ki nanga za boue sou ki amage et tout hein sou ki za 26 pouces ta mona simaneza on sou ki neza moi sou ki neza sou ki pas amage et tout amage tout ta salenga sou ki nakinde fait nakinde na on fait c'est ça c'est ça wana natiki bino to zongi ya jerle ya zongi ba jeune fille nanga ya jerle ya zongi bande kulanga ba mama nanga bolinga nanga bono tu nanga ya ya o muna ti ba video za te na zongi na zongi na zongi ba o bolinga nanga merci pour vous ala toujours wana po nanga na zongi na zali na zongi en tout cas na pesi mino ba gros bisous partout boza na moki mobimba place na so boza na pesi no ba gros bisou Gerlie alinga abino trop pour aussi pour ta kai puis bolinga nga na amour sincère nga pina linga abino na musi ya na linga na memela no toujours ba vérité ah on a ko sa abino te na linga memela toujours ba vérité o nga na mema pelo ko nga na salité na sala na mema oyo nga na salilaka nga moko na meki c'est bon na ye na partager na binope ok na linga toujours o nga na sala na linga te kana loko te lo na balabala na ye na lakisi non nga na sala kana ba recherche na meki on anzo tonanga na moni c'est bon et sali misala na ngo et puis na ye na partager na bino na koma ko nkuna madoka ngela mu tema ya ye se no ba vérité te po na bato ba za ba tabuzo ba ko tika ba commentaire mais po na bino ba o ba na kusunga communauté na ngai na sala ngo te po na bino ba te mitema ba ko tika ba commentaire et sanga mutu na ma na sala ngo pona batu oyo balinga ngai alors so linga ngate ya zapi ya zapi si porte mela mai ya malili ya ki lala zapi video na nga vraiment o pona batu balinga jerli batu bazala toujours wana pona jerli support na bino na bandeko manke bino na zongi
En tout cas, nzamba batela bino tokutani next time na video na nazongi kolobe ebele. Bye.